Sacrifice, basali ye sacrifice ndenge wana. Euta famille, euta wapi kombo nango sacrifice. Mais je le maintiens le musicien, faites attention parce que vous êtes en train de beaucoup sacrifier. Et là maintenant on va s'adresser à ba musiciens congolais. Ça va vous Biso totelemi awa balobi yo otelemi wapi yango nazosenga bino bosabone vraiment massivement na Anti Stress TV, chaîne na ngai ya yo ya ye ya biso banso. So bolingi bomona ba gag, ba émission éducative, bolingi bomona ba vrai film proprement dit film eh? Anti Stress TV, biso toteli biso bakolo na biso ne sikoyo. S'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana yo Dobika. Allez, Dobika. Voilà, bonjour à tous mes fidèles. Il y a Anti-Stress sur télévision, Anti-Stress télévision, chaîne et actualité. Chaîne oyo la grande dame, maman Koutou Nadine Elese, apanzaka nteke na molai to pe na mozindo, mingi na lokota ya lingala, bosabonaka mingi awa mpona kozangaka te ba actualité. Je vous aime tellement, tellement beaucoup, je sais pas comment je peux vous dire. En tout cas, bosabonner awa mpona kosoutenir ezali bongo votre simple servante na bino, en tout cas oyo amaniolaka na molai to pe na mozindo, mingi na lokota ya lingala, oyo ali bongo chaîne nanga, fo bosabonaka toujours awa. A tokolobela kaka affaire liwa ya ndeko na biso Seguin, Seguin Mignon, oyo asepelisaki biso, oyo asepelisaki tout le monde na kobetaka nzenze na ye. En tout cas moto to asepelaki. Sika tokolobela kaka nde moto ndenge akei, ba actualité, pardon, ba analyse ekosalamaka moko se ya moninga ya malamu to pe ya mabe. Esika be nakotia be mokolo to na koloba ete na mboka na biso Congo liwa naturel ezalaka lisusu te. Liwa naturel ezalaka lisusu te. Moto akufi to pe moto akufeli azala na ye moto na sango te. Esika na tie mokoloto. Moto akufi to pe moto oyo akufeli azala moto na sango te. Ça veut dire moto na sango elingi koloba nini? Moto ayebana, moto mokili eyebi, moto aza na mwa lomeya, aza na droit akufela ta. Est-ce que moto ayebani to moto aza na mbongo aza na droit akufa to aza na droit akufela te? Ye aza na droit te. Bango nzambe asala bango na bandenge moko boye, na bandenge onkolo asalela bango wana, baza na droit te ya kokufa. Soki akufi c'est que sacrifice, soki akufi c'est que bakisi na ye, soki akufi c'est que délai na ye ekoki, soki akufeli c'est que alekisi, soki akufeli c'est que alei. Tokokenda wapi na makambo oyo? Tokokenda wapi na makambo balandi na nga to ya Anti-Stress Télévision? Sika Seguin Mignon, avant d'abord ya kosalaka ba, comment je peux vous dire, avant d'abord ya kosalaka ba analyse to ba émission polémique, hein, polémique moko c'est moninga. Tiaka be mokolo tokoloba ete moto yango oyo tokosalaka polémique mpona ye, est-ce que pe azalaka moto ya ba polémique? Est-ce que pe azalaka moto ya ba buzz? Est-ce que pe alingaka komona ye tangama na ndenge ya mabe to pe ya malamu? Ye, ye ayeki na problème te. Bino bokipaka lisusu te, il suffit kaka obeta baka, il suffit kaka émission na yo etalama, le reste etali yo te. Seguin Mignon ya papa ya bana, azalaki papa ya bana, azalaki mwasi, mobali ya mwasi songolo pakala, mais azo mériter quand même ba respect na liwa na ye. Esika na ye kotia mokolo to koloba papa na so Denis Lessi. Mon papa, je t'aime de tout mon cœur. Bon, pas de tout mon cœur, parce que de tout mon cœur, c'est mon cœur, Kaya. Mais mon papa, je t'aime beaucoup, parce que, oui, public, Nadine Lessi, leki na yo, mwana na yo, alingaka yo mingi. Il y a des émissions tout ça, non, pe mingi, ebele, ebele, quoi. Mais sika wana ya koloba ete, esika wana ya koloba ete, sacrifice liwa na ye ezali ba sacrifier ye. Est-ce que boyebi ke mboka na biso Congo, Bandimaka ndoki te, surtout l'état na biso congolaise, parce qu'il y a pas de preuve. Oza moto na mayele, il y a des choses fallait pas koloba, parce que nayebi yo oza mpe molangi polele, yo epa na yo oyo nyonso ezali vérité, ata baconséquence ekoya après etali yo te, juste olobaka ya vérité. Mais toyebaka ete liwa naturel mpe ezalaka. Papa na biso Seguin akei, premièrement faut boyeba que moto ya sika, parce que azalaki moto ya sucre, il paraît, parce que ce sont toujours nde bakolobaka kaka bitandoki, bandeko nde bakoleka bakolobaka, azalaki moto ya sucre. Bokoyeba ete moto aye moto ya sika, soki azwi kaka mwa pota, ekomaka deja mwa mbilinga mbilinga. Moto ayi moto ya sucre, soki azwi kaka mwa pota, ekomaka problème sur problème. Balandi na ngai, esika oyo ngai naye kosilama, esika oyo ngai naye kotia mokoloto na koloba ete toyebaka ke liwa naturel ezali. Moto mpo abimi, abeti libango, akei. Soki mwana abotami sika mpe akei, oyo ayebi ata lisumu te akei, toloba nini? Boni boni na biso basumuki, mimeli masanga, mikobiste, tout et tout? Mpona nini te? Soki lelo mokolo na ekoki, bokenda kaka na sacrifice, bokenda kaka na sacrifice. Non, non, Seguin azomérite yango te. Tokunda ye honneur, na honneur nyonso, na lokumu nyonso. Seguin Mignon azalaki moto ya makambo oyo te. Bokosala na matanga na ye, soki mowei alobaka to mpe abimi aloba ta, botika boye. Mais déjà abimi, alobi babiloko basala oyo mpa moto oyo azalaka moto ya makambo oyo. Baexemple ezali mpe bato na kotanga bakombo. Lelo so moto akei, seke mpenza eza kaka buzz na buzz, pétage na pétage, parce que ye moko ayaka moto wana, moto makambo wana. Mais sika ye te, ye te. Balandi na ngai, ye te, c'est pas bien. Tokotala mpe famille, tokotala mpe bana, tokotalaka mpe de gauche à droite. En tout cas, ayalaki moto abandaki kokima mabe kaka nde bomonaka papa chéri natiaka ba air air oyo. Donc à répondre oyo vraiment eza mwa pasi, ezalaki mwa pasi. Totika koluka bavues na makambo to mpe na nkombo ya moto oyo azalaki na makambo wana te. Esika mpe naye kotia mokolo tokoloba yango, parce que naye na mposa kosala émission te, vu que nakoti na internet. Ah! Oyo toyebi sika, oyo ekoya na ngongo ya ekoya, moto ayebi ayi te. Soki kaka mokili na biso te, lelo okotyola moninga, yo yebi te na nsima ya liwa na yo nini ekolobama. Oyo sikoyo nakoloba, bandeko na nga, baconcert, baconfrère oyo tosala, topanzaka sango elongo. Ah, bokosalaka baanalyse, botemisi bacaméra na bino ya kotia baminiature, batitre ya lokuta, koloba makambo moko nsima moninga, kovandela mabe ya moto. Natali journaliste moko, nabosani kutu chaîne yango, mpo nazapaka yoka mwa mbango moko akoloba ete Seguin Mignon azalaka ndumba. Mais il était un homme, et puis un vrai homme. Est-ce que makambo yango mosu akoba nayebi ye bien? Bino boyebaka kaka soki moto akei nde boyebi bien. Soki moto akei nde boyebi, bino boyebaka kaka kote kaka nde problème yango wana. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Balandi nanga tu ya Anti Stress Télévision, bokoto bokoto, l'air est grave. Moto ayi na mai na makila, moto ayi na makasi ya kopema, moto ayi na mai na makila. Balandi na ngai, koseka te. Moningo ala mai na makila lokola yo akei, babi libanga nazwi ndeke etiako, koseka te, parce que biso tu topimbwaka, tokokenda basuka mbula, tokomi déjà, tokokenda da, tokobanda déjà année ya sika. Tobongisaka mikolo na biso, tobongisaka evandeli na biso. Kobateke ngai nalalaka na rando, nalamukaka na rando, ngai sa rando nakovivre te. Ma charue, mon frère, c'est ça que tu veux de me dire? C'est ça que tu veux de, en tout cas, je sais pas comment je peux vous dire. Oyo koloba na ngai nde yango nakende nga na vivre na rando, ou soit oyo koloba na biso yango wana. Il y a de nganga, de nganga. Wayne esika osimba. Mais moto pa na nguya likolo ya bandoki tu ayali mokili na biso. Okonyatama yoka mpe makembese nzambe na ngai kota ngai bolimbisa nga bafidèle na tout anti stress ya jumelle tout baninga nanga bafidèle nanga tout ya jumelle to mpe anti stress omeka un peu kolimbisa parce que le même vidéo nakosala kaka ba annonce awa des annonces awa nakosalaka le même image nakokabola yango na deux chaînes wana nakoka te motu ekosala mpasi nasala nasala te nakosalaka mwa différence ya baannonce na des annonces mpo ezala lokola eloko moko te. Yango nakotangaka anti stress, nakotangaka mpe jumelle net news. Balandi na ngai esika nakotiaka be mokolo to mokolo to nakoloba ete bino bolongola mawa. Congolais alongola mawa. Mawa esila na mitema ya bato. Okomona moto akokata motema ole bomema ye bokende kosauve ame na ye, obandi nanu kofilme ye, obandi koloba nde maloba ya suka pour ke bozala bato ya liboso ya koloba ete ngai nde nazalaka na ye mokolo akokata motema. Ale okomi star. Okomi likolo. Oui. Yo nde ozalaka na ye mokolo akata motema, sika ozwi nini? Ntango mosusu okomemaki nde papa na biso oyo, oyo ya nani, papa na biso nani, kombo na ye nani, Farmalola. Kende na Farmalola, kende na Farmalola ye. Tango akokata motema, tango azalaki accident, il y avait beaucoup de gens là-bas, oli batoka ye bakende na hôpital, bakozwa ba image. Atomboli loboko akitisi, azosenga au secours. Kongola longola mawa, anatala video na 2 fois te. Moto akokata motema na pasi ya kotombola loboko, akosenga au secours. Mais moto oyo ande kofilme ntango moninga akotombola loboko, yo kofilme, olokata na kofilme, okende okamata nie, bokende na hôpital, yo bongo te. Et après, bobandi ba analyse. Olinga ozwa loka matière. Ozwaka matière mpona liwa ya moninga. Et après, oganye nini to mpe ozwi nini, maman? Oganye nini to mpe ozwi nini? C'est pas bien en tout cas. Tozalaka un peu na mwa respect ya bakufi. Yango komona na ba mikili ya poto, ba cimetière ezalaka toujours bien bien là, moto to akokendaka kobongisaka, et puis voilà. Parce que respect ya bakufi, biso tout tokoleka be na nzela wana. Soki kutu Yesu Kristu mwana Nzambe, oyo ye moko azalaki nkolo, aleka be na nzela wana, yo koloba na biso nini? Atoza neti moto kwa sege. Soki ezalaki mpona mbongo mabiki, mpo azalaki nango, mpe mpona relation mabiki, mpo ezalaki likolo nango patron na ye JB Mpiana, boss de boss. Et puis atikaka ye te ti na niveau ya suka, soutenir Seguin Mignon jusqu'à la fin na ndenge ya kokenda. Wana esika nkolo asilisaka mayele ya bato koloba ete ata osombi mokili, mokosomba liwa te. Mokolo mokolo nzoto, mokolo bomoi, mokolo mpe makodeside ke lelo sikoyo mpe mokolo na yo ekoki, ata osombaki likolo na se, okosombaka liwa te. Yango nde monene ya nkolo. Moto tu na se na moi aza na ndenge nini nkolo akozwela ye. Ntango mosusu yo nkolo akozwela yo na se ya pongi, ntango mosusu yo kuna nkolo akozwela yo, ntango mosusu na nzela accident, ntango mosusu yo kuna nkolo akozwela na nzela pasi ya kobota, ntango mosusu songolo pakala, ntango mosusu mwa malaria obiki. Okay. Donc mpo na kokenda eza kaka na voie moko esengaka kolekela mpo na kokenda kuna epa Nkolo. Ntango tobondelaka tokolobaka ete e Nkolo e, e Nkolo e, nakende na nga lola e, bisengo ya lola. Kasi bisengo ya lola eza nini? Fo okenda nano na liwa ti okufi nde okei lola ti. Yo okobanga liwa me okoloba kokenda lola. Lola okokenda ngo ndenge ozwi avion mati mpepo okei. Nkolo aza na ba manière, pardon, bolimbisi moke, Nkolo aza na ba façon na ye oyo akoki kozwela moto. Yo okoba te ke non, il fallait pas kufa boye te, yo oleki Nkolo na mayele te, oyebi te pourquoi Nkolo apréféré azwa ye na ngonga oyo. Ntango mosusu Nkolo atikaki ye na lokolo wana akosouffrir lisusu makasi na souci, koloba ete lokolo oyo nde mbongo na nga, lokolo oyo nde esala nga nazala mignon, seguin mignon lelo. Ntango akomona yango ya kokata kotala ndeko ne kakol drum tutu pasi, ntango mosusu angaka souffrir su makasi, malamu préféré asala nini? Azwa mwana ye akende kopema. Botika baanalyse ezanga ntina, botika baanalyse ezanga ezanga ntina. En tout cas botika koloba makambo ya lokuta bokolobaka wana. Seigneur Mignon, il était malade, asalaki accident et après akei ezali bongo na Inde kotraite, mais sika nkolo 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 mpema apesi, azwi mpema na ye. Nkolo moto azwi moto na ye, seki aza ya yo te, aza ya nga te, aza ya biso, azali moto ya Nkolo, azwi moto na ye. Côté wana tomekaka mpe kolembeke seke. En tout cas je vous aime beaucoup, merci à tout le monde. Bosabonaka mimi awa ekosala nga vraiment grande dame. Merci à tout le monde, merci à mon anti-stress JMK Jean-Marie Kaya depuis Paris, je te fais de gros bisous. Paris mobimba bambote. Merci à moya chéri Demero Kidimbu depuis Paris, je te fais de gros bisous. Merci, merci à tout le monde. En tout cas merci beaucoup. Bosabonaka mimi awa ekosala nga vraiment grande dame. Je vous aime tellement beaucoup, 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 beaucoup. Ba fidèle na nga ya anti-stress télévision, botiaka be mokoloto na anti-stress télévision ekosala nga vraiment grande dame. Je vous aime beaucoup. Oh, bisous, bye. Biso totelemi awa, balobi yo otelemi wapi? Yango nazosenga bino bosabonner vraiment massivement na Anti-Stress TV, chaîne na ngai ya yo ya ye ya biso banso. So boni bomona ba gag, ba émission éducative, boni bomona ba vrai film proprement dit film, eh? Anti-Stress TV, biso totelemi biso bakolo na biso mais sikoyo s'abonner alors massivement esika bakomi abonnez-vous na rouge wana yo dobika. Allez, dobika.